9 heures. Ti so orater train, okóma ndako 20 heures. Mais ye faut kataka yebake na bracelet. Yo osambela sans que église. Tunanga mokolo nalala na garde à vue, nafukama. Banda bakoti yanga garde à vue ntina bimi. Ok, se naa na ndako, nafukamaka kaka 2 heures du temps, nalembi. Nafukami 3 heures du temps, nalembi. Yaya, mokolo nakota na garde à vue, matele eza te, eloko eza te. Oyo bakanga nga na volant, batali nga na sans papier, voiture sans assurance. Batoki nga, tokei. Mundele liboso amona ngai, esinga: "Madame, vous rentrez en Afrique, hein?" Wana nga nakomi: "Quoi? Comment ça?" Non, comment je vais pas rentrer? C'est juste que c'était la voiture de mon frère, je prie parce que je voulais. Bayebisinga: "Madame, vous rentrez en Afrique. On attend le message de ceux qui payent affaires étrangères à répondre." E yaya, nasengi numéro, nabenga ndeko. Nabengi ndeko na nga avocat, lokola alobaka néerlandais, ya docteur, lokola alobaka néerlandais. Ndeko na ngai yebisi bango azonga Afriki te mpo aza na mwana wana. Bakosi bango, atiki mwana ye moko na ndako. Batali na dossier na nga: "Oui, tomoni mwana." Ndeko na nga abi bozelaka ye, tozoyela bino mwana. Yaya, bakotisanga garde à vue, bakangaki nga ba heure nini o? Bakanga nga soki ba 17 heures. Boyebi 17 heures ya été te, ezalaka 17 heures te, ba 19 heures ya été, moi. Yaya, banda nakɔta na garde à vue, nakɔta ya so ye 20 heures, parce que heure nakomi leta, bazwa nkombo na nga, bazwa boye, bazwa clé voiture, bazala 20 heures. Bafungoli nga mpe akpolakece elo liboso, basinga: "Madame, longola soutien." Na longoli, batieli nga mwa bassin moko, na tie soutien, pesa batelefone, batie longola mapapa, bakontrole nge elo nini wana wana nzoto, mpo bayebi bato mingi na cachot bakoka te. Omona omibomi yo moko. Oyo azokobela nga dozo na doze nini, osala témoignage. Bino bomoni nga na ya réseau social lokwa ya bino ya kokosa, koevantaka bavie ti bozosuka na babracelet likwa lokuta, ti bato baenviaka bino, bakanisa bino malonga, nzoka eloko eza te. Na mbongo avocat malonga eza te, bozosuka na baavocat Château Rouge. Yango Shokopiki abeti avocat lokwa abome libanda. Avocat aza ta na français te, avocat azobeta coup de tête, azwi mbata. Est ce que avocat normal akozala na tanke moto aoloba ne? Déjà avocat normal, même so ogangele, aomona ozobazoba, parce que aa na mibeko, otala yo, ayebi ke tano okobebisa vie ya fio, mpo selon loi ogangele. Mais ti bamoni avocat azobeta sabo sabo yango kuta eke na mopepe, Shokopika beti ye mbata. Oyebi kozanga kaka kotanga na kozala zobe. Et puis so oza modi bomoi na babiloko ya mindele oyo boyibaka, boyebaka mindele yango te. Mundele mosu okoki oyiba ye, oyebi ke omeli ye, alakeli yo mabe. Komona vie ya ndeko na biso ti asuki na avocat Château Rouge, 40 ans na poto. La dame, elle est maudite, c'est anormal. Comment dossier monene ya mort d'homme oke kozwa avocat mais à partir ya avocat, so ayebi kaka avocat na so ayebi osamba te, mpona okoki prison, parce que avocat, il faut ozala na avocat makasi, azala na baargument. So juge abwaki ye mpe aye na argument selon loi boye, elobi boye. Donc na vie na yo moko ozozwa à la légère, mais c'est la sorcellerie. Yango wana yana Alexi mobali na caleçon ya nini, Yango wana ti tomoni mutakala mobali ya ya na yo, mpo tocomprendre ke malédiction eza nde ya famille, mpo eza normal. Homme marié alali kote mwasi, aosala rando. Nga kutu nabala bamibali mwa bapambapamba, mais soki nabali bao, bomona nde nakima rando, na change, nakomobanga na mobali yango aza nde ya pambapamba, mais naobanga. Alati na caleçon ya Action, ye avandi kote o mwasi azosala rando kote. Donc un beau vaurien. Donc mobali moko aza ata na kimobali te. Donc mwasi na azofinga bato ye pembeni, or que normalement mwasi so obali, obanda osala rando ya obatama. Nga moko exemple ya numéro 1 na bino, ntango nabalaka bamibali ya pambapamba, bomona te nde na changeaka na seconde. Soki nakomona bamibali wana bapambapamba wana nabalaka wana, mona to yo ofinga nga, baba atos. Mais soki naza nga moko, bomona nde na kasumu kaka neti boye, naza fiancé na nanga okipe, na oswana te, na ofinga te, mais na oloba quand même, mpo eza cope na nga, promo na osala. Mais bayaki okosa biso libala libala. Tala, tomoni na mesure ya plan. Yaya, donc yo kutu na préféré tika ta oyebi ke Chance Bote amiwanganaki, amindimi kota likolo, kota sabi eza ye te. Mais non. Ça du dinguerie, hein. Nyonso no yango wana, yaya. To yo soki olali, ezalaka bongo. To mosusu eza mpo tokomona oyo aleki wana, peut-être eza elilingi ya mobali. Peut-être mobali atikala ye na mpo soki nyonso ya mobali no yango wana. Mon frère wana, naa nanga na problème na yo te. Jour nabotola mwasi no telefone, namona ko ozalaka gentil, ozopekisa na omona nzo oza poli, mais na comprendre eza mpasi ya po tokozanga place olala nde ose retrouve na mariage wana. To oya na problème ya mokanda, parce que so ozalaki mpenza koya na famille otanga, namoni eloko oki oluka te na kati ya libala moko. Mwasi azosala randa, ofinga bato, yo ovandi pembeni, donc sans autorité. Deya komona kaka caleçon olati ya Action, basolde mpe bacaleçon wana batie 4 7 €, 4. Donc ça veut dire na 4 7 €, soki totie moko, ata eza 1.75 centime. Donc caleçon alati 1.75 centime mpo 4 na nini, na Action batiango na 7 €. 4 boxer wana alataki, et puis ya ye ezomonana eza ya année passée mpo esi elembi. Ngai na mokonzi ya Primark, Action, bamagasin ba moins cher wana, bapambapamba, ngai nakendaka kuna mpo ngai na nanga sans papier, nalataka nanga bilamba bazara, ba H&M wana, bani kola nanga o Primark. Mais ta nde na sape, okanisa ngo nzire o eza soki ya Zara so Primark. Yaya, mikitisa, Nzambe atombolo. Mais tala bato babalaki, balati kitoko na kati, caleçon Action. Donc ti alata veste, obina na caleçon Action na nzoto likolo nango. Yaya, ole ezala te ke r mwasi asalaka rando, topesaka respect ke eseke mobali na aza te, eh. Mikolo azongeli rando, seke mobali aza te. Malheureusement mwasi aosala rando, yo mpe pembeni. E famille no mawa, eh. Mama abino azwi ezemi ya 9 mois, boti mwana mobali, mwana ye akomi ne kizengi, akoti libala epafi ya rando. Neti moko mosusu baye obundisa mwasi, yo mpo ozwi no likofi à l'occasion de rien. Onzeli libala malonga, nzoko olata no caleçon Action, eh. Seke yo omela ati na kopo ya plastique, mpo soki ya caleçon eza ya Action, ebongo ti omela we. Donc yo ata tasi eza te, eh. Donc soki na bi tolandela bio, nzeli masanga bato bamela ye na feti, boyibaki mpe. Po koma moto akosomba bachampagne na fete, mobali nalata caleçon Action? Normalement il faut mobali nda bando ozala propre ndenge Benedite asali, mpo Benedite ayiba te, apréféré bafete te, mais mobali nalata veste ya chocolat, ye mpe alata de voile na ye achange, apréféré sala ezala te, mbongo asali balata na bango moninga bokozo. Mais bino bopréféré bosala fete, boyiba bachampagne mpo mobali alata caleçon Action. Non, en tout cas merci, c'est gentil. So alliance mpe ya na mobali alata sous-vêtement Action te, naza na boye, naza nanu célibataire endurci, parce que so il faut naza marié, eh, mobali so alali, alali nzoto mobimba elali. Baninga bazala so omoni mpe ya mobali alali, me ozosantiki mobali ezoboya olala, ezobunda na boxer, ye mpenza akufi. Siko na nde papa kitingitingi akufi, yaya, ozongi soso, oyebi yaya, papa kitingitingi akufi, eh. Ah oui. Oui, bozongi basoso, bokomi bato baseconde nanu tatatatata, okomi o te na nde kokanisa mpo bobanda bongo na ebandeli. Boma, aboma, mais aboma. Akorate na koto te, ekoma mwasi akomi papa o liboso oyo ezalaka un mois ba 7 minutes. Likambo nini yango okomi o te na orezwi nano baproblème ya famille. Omoni mama abenge ya ngai na Afrike ye, makanisi lokuta, payaki tingitingi akufi. Tokoyeba na biso puissance a ekomi nzoto na yo moko, bunda batwa e boye osalela bato griffe toka ya boni griffe na Action likolo nango. So alali ka mutaka lokwa bote image, so batindeli ye na telefone likolo abi labakona eza nga likolo, mais on dirait ezela labakona omoni na se na yo somona oui ou non. Bote image apesi yanga ata 15 réponse yango na linga labakona te na yaya na bote otali video, natali nabi yo to ye te. Yango nazo explique yo labakona, yoka omoi, mais sikoyo nga abi te te te, explication na boyinga eza oui ou non. Ti lelo troisième jour na bote apesanga réponse te, oui to non, to ese wana ya ye. Mais oyo aoreconnaître likolo ye na se, onzele basali ye eloko yango bazosalaka, onzele basali mwana se ya bote te, po ntina mokolo aloba nanga oui nakoyebisa. Nakoyebisa bino ke ezalaki ye, mpo video yango naa nango na telefone. Ye te, ngai nayebi ke eza ye, mais vu que c'est vilain, c'est pas beau à voir. Mwana okokoka komindima te, komi asime te. Nayebi na nga, aleki na nga te, nayebi na nga. Sikoyo bota homme marié nyonso na likolo ya nzala. Tala nde mabele no esambwe. Oza papa bana, ntango mosusu oza na bana, bamama mama wana, bamama bana yango basepeli, babi tala, atikanga na mwana, sundolanga. Wana eza vie ya bairresponsable. Ti lelo tomona mabele nao na caleçon ya likolo ya kilokoso na kozanga place ya kolala. Yango bandeko mibali, soki bozoya Poto, zala na mwa yano. Karine Mokonzi aza ata na mwa kikuku, lalaka no epai na ye ke oke koluka olalaka epai mwasi. Ta nde mabele no etambola réseau sociaux mobimba. Nano osala live te, nano ofinga mutu te, mais lokola obali zoba, ta mabele mwa mobali bato ekoti miniature na evandeli. Mwa mobali yango mpe libumu ekweyaka lokwa ngami na bota mushashino, avandi na mushashino na ye. Soni na baleki na basi. Soki aza na famille, baobenge yaya yaya. Okoexpliquer nini? Déjà na réseau sociaux olakisi biso déjà ke oza bolingo ya Zaire, koseka te. Olakisi biso ke oza ata mobali ata na un te, parce que mobali aka na autorité, mobali ata alobi te. Biso basi toka na makambo na biso. Ozosala na nkome, oyebi ke mambo na osala so akoti sikoyo, akuti nga lelo ebeba. Mais malgré ozosala, mpo toyebaka, nayebi nanga ke mambo na osala, mobali yango apekisa nga, donc namisalela na nga lokwa aza te. Oyebi deya ke soki aye eya na mibali mosusu, obeto te, oloba te, otalo kaka lisu modele ataleli yo na miso ya bato. Yo moko banda ya kobeta lisolo, ochange mbamo lisolo, oshite, bato bacomprendre te. Mais okati lisolo ndeni batali yo kaka lisu. Sikoyo oyebisanga, bato basala ba 40 ans na Poto, bao kozwa mibali ya autorité te. Mpo ani kotula ekomi kaka yaka tovanda, yaka tosangisaka biloko ya masuba. Voilà baconséquence ti tokomona mitakala mibali. Papa, ozalaka no célibataire, osalaki ndumba mpo tomomba, tomona mabele no te. Tala, ozwi décision obala fille ya rando, ozwi décision obala no zoba zoba, okoti na famille ya balesheki. Keba ye, mokolo eza yo mpo olata bracelet na ndenge ya kisemeki ye, mpo babracelet ezosote, epaka moko ekosalama. Mbila retourne, vous êtes mari et femme. Et comment ta femme vole, toi tu ne sais pas? N'est-ce pas que vous restez ensemble? Tu n'as jamais vu les verres on a volé? Omonaki basani moko ya sika ekota na ndako te. Yaya. Bazotia okraka, ozo expliquer. Oape na français ko expliquer. Zela na biso mokolo boyo toko na ndako. Il faut expliquer que non, on n'était pas fiancés, on s'est mariés juste pour les papiers. Et, attends, attends, mais vous... Desserré, j'ai mal, j'ai l'asthme. Le problème de desserrer. Ok, et bah, mais c'est t'as pas le droit de parler, on arrive là-bas. Non, je sais qu'on va arriver, mais je vous explique que moi, c'était pour les papiers, c'est pas ma. Déjà, moi, Yaya, on a une explication là, au mundele. Koto ba kraka, koto na explication. Ah, etali yo mokolo eza yo vandaka, bafinga bato na balive, oliaka na basani bazoyiba na bamagasin, omela kaka bachampagne oyo bamelisa oyo na sala feti ya kimoyibi. Ya ndimaka na kimoyibi nyonso ayiba na Lafayette, olataka bracelet, andimaka te. Abapoto ya bango, biso soki omeki, tala lelo kuluna kaka lokwa ye me na teni aoya olati bracelet. Donc elakisi ya yo okoti na ndako ya moyibi. 1 plus 1 égale à 1. Mokolo yango ndenge ozotika akontinue rando naki moyibi, zela mokolo ya kosala epaka, baye kotoke na ndako wa même adresse ti homme et femme. Adeya tosi tomoni boxer etikali kaka tomona couleur ezika to eza kaka na tin nango. Yaya, à vous la parole. Libère la salle. Bravo, la Chine tombée. Victoire. Tombé, tombé, tombé. Tombée. La Chine tombée, biso moko la Chine toa na bracelet te. Yo na victoire na bracelet, mais ma chérie, t'as dit. Tala. Chantal. Lachou, nga kaka yo. Te, Lachou. Bolimbisa. Lachou, s'il vous plaît, Lachou. Tika kokomparaka Karine Mokonzi na yo. À part, blague à part, ba jeu à part. Yo ndenge olakisaka biso kaka par rapport ba ndenge olobaka bafrançais na ndenge ya baventure ya Karine na baventure na yo, tie trop tonneau vide ezomonana. À part baventure, ndenge okosaka olingi osekisa bato, ezalaka baventure te. Niveau, c'est un niveau totalement, elakisaka biso niveau na yo. Na. Niveau. Oui, eza niveau na ye, bajeu te. Mare, bato ebele bakanisaka ye lokola asalaka bajeu. Il faut bayebaka niveau na ye na à part bajeu, à part internet, aza illettré tout à fait, oyo babengi na français analphabète. Ayebi eloko te. Donc akoki kocomparaka niveau na ye na yo te na baventure asalaka ke Karine, ngai na yo toza niveau moko. Lokuta, archifaux. Karine, na kotala kaka boye, soki azosolola, en tout cas biso ya totangi mwa moke, nakoki examiner yo kaka ndenge olobaka boye. Nayebi daya niveau étude na yo. Yo oza niveau moko na ye te. Malgré tout, yo mpo osala no master te, osilisa classe ntina suka te. Mais na blague à part, oza niveau ya Lashu te. Lashu alias Diable Rouge, makolo makoso. Karine aza niveau na yo te na ndenge abe wana. 1 dd, tika kotalaka Karine na tolo. Biso mibali tolingi je wana te. Kotalaka ye na tolo te. Olobaka bosala mabele soki ndenge nini, ofingaka ye déjà, aza na papier te. Donc asala yango te. Yo nde moto osala yango, me basala yo mabe, basala yo na erreur. Otuna mobali ndenge nini ozoloba makambo boye, tomonaka yango, mituna yango eza na se. Donc arrête. Mpo na lelo nakotika bandeko mosusu baloba. Joli bébé, mwana ya Joli Mokoto, etikali yo. Bravo, victoire, la Chine tombée. Donc je libère la salle. Merci, natiki bango baloba me. Merci papa. La suivante. Bonjour, mamie. Bonjour maman. Bon matin sous mutu te, pardon. Bon matin. La Chine. La Chine, la Chine, victoire à nous. Lelo mokolo ya masango ya malamu e. Sœur Lachou, nalingi nakebisa yo na munoko wana lokola libolo ya Joel Show. Keba kotangaka komba mama Charlotte. Keba. Ya, biso ba première dame batala biso kita malamu. Au nom de Jésus. Olingi osangisa biso. Yaya, ta kobetisanga motema ero. Yoyebi te ke biso ba live na biso ere mo ekota ya présidence. Ayebi te. Yaya. Wa mutakanda e. Ayebi te. Yaya, a soko ye ata osiliki, ata kanda, yeba mambo oloba na sa kanda awa badéborda te. Mama Jordi esamaki ndapi, malgré kanda yaya kodéborder te. Biso balive etikalaka, eh? Biso toka na baya Choisi Matata, toka na ba Bernadette Masengo, mwana kidi ba première dame ya mboka, mama Denise Nyankero, motema Faci be beton, eh? Biso toka na ba David Mangai, motema ya Fanichi. Tozalaka na rapproché star Kevin Kamuzu na motema mama Tete. Biso toka na ba Patrick Muyaya, azalazala son excellence. Toka na ba excellence Didier Mudimbu, ministre ya sport. Donc biso apenze carnet d'adresse, baboss Abed Achou, toka na ba Eric Mandala, s'il vous plaît, ba madame Christelle Mwabilu, la dame du cœur. Na bavie na ngai ebele, mais moko bakweyaka kweyaka. Bavie na balipasa, bambongo, bakasikasi, Erika Poison, zo comprendre. Twana bapolingo to bablandine Omari, baya Joli ya Munazo, bamirai Baati. Donc répertoire eza tellement que il y a des choses ya na makambo oyo tokoki oloba te. Quel que soit kanda, quel que soit badélire, on est limité là. Non, on est vraiment limité. Donc désolé nde nakiti so peut-être omona on manque à respect, mais malheureusement awa mambo wana elobamaka te, Bon comprendre, ouais. Ah, ok. Hein? Donc, na nzenge mpenza. Na nzenge mpe ya mabe te. Kozango mabe te, nde tokitisi yo so oza chinois. Question na ngai eza boye, navandaka nao mabe te, naza pusa mabe. Karine, mbongo ebele osimbisaka nga ba 50 000, nayiba yo deja. Bo Karine mpenza osalisa mabele, nga nao tolalaka tolamukaka. Nasalisa wana mokanda yango. Ah, bonga mona yeba te. Ah, yaya. Wana esalemi na sistema mikolo. Na regrete na Okati ye micro. Ka nzoka nde okende osalisa mabele, Karine obombeli nga. Bo mokolo wana tokende osala basoutien wana na matongi wana na boutique wana eteka basoutien, koma oza soni olakisa ye nga boye, namona cicatrice te. Oyebisinga mpe basolde na olinga nakende kuna te. Marie yebisinga bato. Me namona cicatrice te. Mabise nasalisi mabele mpona bivideo nanga oyo mabele bwaka nango esuki ya 2017. Eh? Bamona mabele na eza avant kuna boye secret ya mabele obienga $200 na solde, napesi o secret libele ekomi. Bato bayebaki nga a bamonaki yo Karine libele ekomi poso, libele ekwei, Karine boye boye. Yaya, sala opération yo moko na ndako. Élection obi magasin eza nini? Calzedonia. Ah, Calzedonia. Bon, sikoyo na biso olakisa yango, otumbolaka nga boye, swala etala esimbi oyo sikoyo namona cicatrice te. Yango baaventure, eh? Bon, olakisa nga kasi kisi yango yo osala ndeni? Yo lingi mundele amelaka yanga kaka boye. Chinois 200 350 okoko kosana libele mati yo awa. Ah. Conséquence ya mabe neti nga nazwaka nasali soko au contraire yo osukamisa mabele mati olobala papa nini? Tala makambo, hein? Ah. Babiso mpe basali opération, balongolaka motu wana likolo mwa, bazongisi yo motu yango etali nango na se. Otango baozongisa so basali na bango erreur, oli batia motu etala likolo, motu etali na se ya bongo te, mabe. Eh. Ah, no yoko te. Oyokanga te. Te, kima. Omoi te bakokoma mpe micro micro. Micro nanga. Oh. Micro ya nani? Ya yo. Babiso ye moto amati, baoyoka te. Kita nanu, kita nanu, osenga te. Mama ye awa. Micro ya Karine, micro ya Karine. Ok, akiti. Babiso ye moto amati, baoyoka te. Yaya, kasi iPhone yango toka na nga na games ti yanga basala na défaut mpo namoni eloko nasali te. Eloko nini yango ezala boyoka ye te, nga boyoka nga te boye, boyoka nga nawa Patrick. Sikoyo c'est bon, bozela nano na mati. C'est ce que Gims aopianga ya ye mpo ndeni basali biso de iPhone féminin na masculin, ya ye ezala bien, yanga bien te. Non, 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 nasisa live, nabenga Gims 9h. Ti so oraté train, okoma ndako 20h, mais ye fo kataka yebake na bracelet yo osambela sans que église. Tunanga mokolo nalala na garde à vue, nafukama, banda bakoti yanga garde à vue ntina abimi. Ok, se naa na ndako nafukamaka kaka 2 heures du temps, nalembi, nafukami 3 heures du temps, nalembi. Yaya, mokolo nakota na garde à vue, matele eza te, eloko eza te. Oyo bakangaka nga na volant, hey, batali nga nao sans papier, voiture sans assurance, batoki nga, tokei. Mundele liboso amona ngai, esinga: "Madame, vous rentrez en Afrique, hein?" Wana nga nakomi quoi? Comment ça? Non, comment je vais pas rentrer? C'est juste que c'était la voiture de mon frère. Je prie parce que je voulais bayebisi nga: madame, vous rentrez en Afrique. On attend le message de ceux qui payent affaires étrangères à répondre. E yaya, nasengi numéro, nabenga ndeko, nabengi ndeko na nga avocat, lokola alobaka néerlandais, ya docteur, lokola alobaka néerlandais. Ndeko na ngai yebisi bango azonga Afrique te mpo aza na mwana wana. Bakosi bango, atiki mwana ye moko na ndako. Batali na dossier na nga: oui, tomoni mwana. Ndeko na nga abi bozelaka ye, tozoyela bino mwana. Yaya, bakotisanga garde à vue, bakangaki nga ba heure nini o? Bakanga nga soki ba 17 heures. Boyebi 17 heures ya été te, ezalaka 17 heures te, ba 19 heures ya été, moi. Yaya, banda nakɔta na garde à vue, nakɔta ya so e 20 heures, parce que heure nakomi leta, bazwa kombo na nga, bazwa boye, bazwa clé voiture, bazala 20 heures. Bafungoli nga mpe akpolakece elo liboso, basinga: madame, longola soutien. Na longoli, batieli nga mwa bassin moko, natie soutien, pesa batelefone, batie longola mapapa, bakontrole nge elo nini wana wana nzoto, mpo bayebi bato mingi na cachot bakoka te. Omona omibomi yo moko. Oyo azokobela nga dozo na doze nini, osala témoignage. Bino bomoni nga na ya réseau social lokwa ya bino ya kokosa, koevantaka bavie ti bozosuka na babracelet likwa lokuta, ti bato baenviaka bino, bakanisa bino malonga, nzoka eloko eza te. Na mbongo avocat malonga eza te, bozosuka na baavocat Chateau Rouge. Yango Chokopiki abeti avocat lokwa abome libanda. Avocat aza ta na français te, avocat azobeta coup de tête, azwi mbata. Est ce que avocat normal akozala na tanke moto aoloba ne? Déjà avocat normal, même so ogangele, aomona ozobazoba, parce que aa na mibeko, otala yo, ayebi ke tano okobebisa vie ya fio, mpo selon loi ogangele. Mais ti bamoni avocat azobeta sabo sabo yango kuta eke na mopepe, Shokopika beti ye mbata. Oyebi kozanga kaka kotanga na kozala zobe. Et puis so oza modi bomoi na babiloko ya mindele oyo boyibaka, boyebaka mindele yango te. Mundele mosusu okoki oyiba ye, oyebi ke omeli ye, alakeli yo mabe. Komona vie ya ndeko na biso ti asuki na avocat Chateau Rouge, 40 ans na poto. La dame, elle est maudite, c'est anormal. Comment dossier monene ya mort d'homme oke kozwa avocat aye? Mais à partir ya avocat, so ayebi kaka avocat na so ayebi osamba te, mpona okoki prison, parce que avocat, il faut ozala na avocat makasi, azala na baargument. So juge abwaki ye mpe aye na argument selon loi boye, elobi boye. Donc na vie na yo moko ozozwa mwa la légère, mais c'est la sorcellerie. Yango wana yana alexi mobali na caleçon ya nini, Yango wana ti tomoni mutakala mobali ya ya na yo, mpo tocomprendre ke malédiction eza nde ya famille, mpo eza normal. Homme marié alali kote mwasi aosala rando. Nga kutu nabala bamibali mwa bapambapamba, mais soki nabali bao, bomona nde nakima rando, na change, nakomobanga na mobali yango aza nde ya pambapamba, mais naobanga. Alati na caleçon ya Action, ye avandi kote o mwasi azosala rando kote. Donc un beau vaurien. Donc mobali moko aza ata na kimobali te. Donc mwasi na azofinga bato ye pembeni, or que normalement mwasi so obali, obanda osala rando ya obatama. Nga moko exemple ya numéro 1 na bino, ntango nabalaka bamibali ya pambapamba, bomona te nde na changeaka na seconde. Soki nakomona bamibali wana bapambapamba wana, nabalaka wana. Mona to yo ofinga nga, baba atos. Mais soki naza nga moko, bomona nde na kasi mokaka neti boye, naza fiancé na nanga okipe, na oswana te, na ofinga te, mais na oloba quand même, mpo eza cope na nga promo na osala. Mais bayaki okosa biso libala libala, tala tomoni na mesure ya plan. Yaya, donc yo kutu na préféré tika ta oyebi ke Chance Bote amiwanganaki, amindimi kota likolo, kota sabi eza ye te. Mais non, ça du dinguerie, hein. Nyonso no yango wana yaya, to yo soki olali ezalaka bongo, to mosusu eza mpo tokomona oyo aleki wana, peut-être eza elilingi ya mobali, peut-être mobali atikala ye na mpo soki nyonso ya mobali no yango wana. Mon frère wana naa nanga na problème na yo te, Jour nabotola mwasi no telefone, namona ko ozalaka gentil, ozopekisa na omona nzo oza poli, mais na comprendre eza mpasi ya poto kozanga place olala, nde ose retrouve na mariage wana. To oya na problème ya mokanda, parce que so ozalaki mpenza ke oya na famille otanga, namoni eloko oki oluka te. Na kati ya libala moko, mwasi azosala randa, ofinga bato, yo ovandi pembeni, donc sans autorité. Deya komona kaka caleçon olati ya Action, basolde mpe bacaleçon wana batie 4 7 euros, 4. Donc ça veut dire na 4 7 euros, soki totie moko ata eza 1.75 centime. Donc caleçon alati 1.75 centime mpo 4 na nini, na Action batia yango na 7 euros, 4 boxer wana alataki. Et puis ya ye ezomonana eza ya année passée mpo esi elembi. Nga na mokonzi ya Primark, Action, bamagasin ba moins cher wana, bapambapamba, nga nakendaka kuna mpo nga na nanga sans papier, nalataka nanga bilamba baZara, ba H&M wana, banini, eh. Kola nanga o Primark, mais ta nde na sape, okanisa ngo nzire o eza soki ya Zara so, Primark. Yaya, mikitisa, Nzambe atombolo. Mais tala bato babalaki, balati kitoko na kati caleçon Action. Donc ti alata veste, obina na caleçon Action na nzoto likolo nango. Yaya, ole ezala te ke mwasi asalaka rando, topesaka respect ke eseke mobali na aza te, eh. Mikolo azongeli rando, seke mobali aza te. Malheureusement mwasi aosala rando, yo mpe pembeni. E famille no mawe, eh. Mama abino azwi ezemi ya 9 mois, boti mwana mobali, mwana ye akomi ne kizengi, akoti libala epafi ya rando. Neti moko mosusu baye obundisa mwasi, yo mpo ozwi no likofi à l'occasion de rien. Onzeli libala malonga, nzoko olata no caleçon Action, eh. Seke yo omela ti na kopo ya plastique mpo soki ya caleçon eza ya Action, ebongo ti omela we. Donc yo ata tasse eza te, eh. Donc soki na bi tolandela bio, nzeli masanga bato bamela ye na feti, boyibaki mpe. Po koma moto akosomba bachampagne na fete, mobali nalata caleçon Action? Normalement il faut mobali nda bando ozala propre ndenge Benedite asali, mpo Benedite ayiba te, apréféré bafete te, mais mobali nalata veste ya chocolat, ye mpe alata de voile na ye achange. Apréféré sala ezala te, mbongo asali balata na bango moninga bokozo. Mais bino bopréféré bosala fete, boyiba bachampagne mpo mobali alata caleçon Action. Non, en tout cas merci, c'est gentil. So alliance mpe ya na mobali alata sous-vêtement Action te, naza na oboye, naza nanu célibataire endurci, parce que so il faut naza marié, eh, mobali so alali, alali nzoto mobimba elali. Baninga bazala so omoni mpe ya mobali alali, me ozosantiki mobali ezoboya olala, ezobunda na boxer, ye mpenza akufi. Sikoyo nde papa kitingitingi akufi, yaya ozongi soso, oyebi yaya, papa kitingitingi akufi, eh. Ah oui. Oui, bozongi basoso, bokomi bato baseconde nanu tatatatata, okomi o te na nde kokanisa mpo bobanda bongo na ebandeli. Aboma me aboma. Akorater na koto te, ekoma mwasi akomi papa o liboso oyo ezalaka un mois ba 7 minutes, likambo nini yango okomi o te na oro ezwi nana baproblème ya famille. Omoni mama abengai ya ngai na Afrike, ye makanisi lokuta, payaki tingitingi akufi. Tokoyeba na biso ah, ba puissance, puissance ah, ekomi nzoto na yo moko, bunda batwa, eh, boye osalela bato griffe toka ya boni griffe na Action likolo nango. So alali ka mutaka lokwa bote image, so batindeli ye na telefone likolo abi labakona eza nga likolo, mais on dirait ezela labakona omoni na se na yo somona oui ou non. Bote image apesi yanga ata 15 réponse yango nalingi labakona te na yaya na bote otali video, natali nabi yo to ye te, yango nazo explique yo labakona yoka omoni. Mais sikoyo nga abi te te te, explication na boyi nga eza oui ou non. Ti lelo troisième jour na bota apesanga réponse te, oui to non, to ese wana ya ye. Mais oyo aoreconnaître likolo ye na se, onzeye basali ye eloko yango bazosalaka, onzeye basali mwana se ya bote te, po ntina mokolo aloba na nga oui, nakoyebisa bino ke ezalaki ye, mpo video yango naa nango na telefone. Ye te, ngai nayebi ke eza ye, mais vu que c'est vilain, c'est pas beau à voir, mwana okokoka komindima te, komiasime te. Nayebi na nga aleki na ngai te, nayebi na nga. Sikoyo bota homme marie nyonso na likolo ya nzala. Tala nde mabele no esambwe. Oza papa bana, ntango mosusu oza na bana bamama mama wana, bamama bana yango basepeli, babi tala atikanga na mwana, sundolanga wana. Eza vie ya bairresponsable. Ti lelo tomona mabele na ona caleçon ya likolo ya kilokoso na kozanga place ya kolala. Yango bandeko mibali, soki bozoya Poto, zala na mwa yano. Karine Mokonzi aza ata na mwa kikuku, lalaka no epa na yeke. Oke koluka olalaka epa mwasi, ta nde mabele no etambola réseau sociaux mobimba. Nano osala live te, nano ofinga mutu te, mais lokola obali zoba, ta mabele mwa mobali bato ekoti miniature na evandeli. Mwa mobali yango mpe libumu ekweyaka lokwa ngam na bota mushashino, avandi na mushashino na ye. Soni na baleki na basi. Soki aza na famille, baobenge yaya yaya. Okoexpliquer nini? Déjà na réseau sociaux olakisi biso déjà ke oza bolingo ya Zaire, koseka te. Olakisi biso ke oza ata mobali ata na un te, parce que mobali aka na autorité, mobali ata alobi te. Biso basi toka na makambo na biso. Ozosala na nkome, oyebi ke mambo na osala so akoti sikoyo, akuti nga lelo ebeba. Mais malgré ozosala, mpo toyebaka, nayebi nanga ke mambo na osala, mobali yango apekisa nga, donc namisalela na nga lokwa aza te. Oyebi deya ke soki aye eya na mibali mosusu, obeto te, oloba te, otalo kaka lisu modele ataleli yo na miso ya bato. Yo moko banda ya kobeta lisolo, ochange mbamo lisolo, oshite, bato bacomprendre te. Mais okati lisolo ndeni batali yo kaka lisu. Sikoyo oyebisanga, bato basala ba 40 ans na Poto, bako kozwa mibali ya autorité te. Mpo ani kotula ekomi kaka yaka tovanda, yaka tosangisaka biloko ya masuba. Voilà baconséquence. Ti tokomomona mitakala mibali. Papa, ozalaka no célibataire, osalaki ndumba mpo tomomba, tomona mabele no te. Tala, ozwi décision obala fille ya rando, ozwi décision obala no zoba zoba, okoti na famille ya balesheki. Keba mokolo eza yo mpo olata bracelet na ndenge ya kisemeki, mpo babracelet ezosote, epaka moko ekosalama. Mbila retourne, vous êtes mari et femme. Et comment ta femme vole, toi tu ne sais pas? N'est-ce pas que vous restez ensemble? Tu n'as jamais vu les verres on a volé? Omonaki basani moko ya sika ekota na ndako te. Yaya. Bazotia okraka, ozo expliquer. Oya pe na français ko expliquer. Zela na biso mokolo boyo toko na ndako. Il faut expliquer que non, on n'était pas fiancés, on s'est mariés juste pour les papiers. Et, attends, attends, mais vous... J'ai mal, j'ai l'asthme. Le problème de serrer. Ok, bah, mais tu n'as pas le droit de parler, on arrive là-bas. Non, je sais qu'on va arriver, mais je vous explique que moi, c'était pour les papiers. C'est pas ma. Déjà, moi, Yaya, on a une explication là, au mundele. Koto ba kraka, koto na explication. Ah, etali yo mokolo eza yo vandaka, bafinga bato na balive, olia kaka na basani bazoyiba na bamagasin, omela kaka bachampagne oyo bamelisa oyo na sala feti ya kimoyibi. Ya ndimaka na kimoyibi nyonso ayiba na Lafayette, olataka bracelet, andimaka te abapoto ya bango. Biso soki omeki, tala lelo kulu na kaka lokwa ye me na teni aoya olatisi bracelet, donc elakisi ya yo okoti na ndako ya moyibi. 1 plus 1 égale à 1. Mokolo yango ndenge ozotika akontinue rando naki moyibi, zela mokolo akosala epaka, baye kotoke na ndako wa même adresse ti homme et femme. Adi ya tosi tomoni boxer etikali kaka tomona couleur ezika to eza kaka na tin nango. Yaya, à vous la parole. Libère la salle. Bravo, la Chine tombée. Victoire. Tombé, tombé, tombé. Tombée. La Chine tombée, biso moko la Chine toa na bracelet te. Yo na victoire na bracelet. Mais ma chérie, t'as dit. Tala. Chantal. Lachou, nga kaka yo. Te, Lachou. Bolimbisa. Lachou, s'il vous plaît, Lachou. Tika kokomparaka Karine Mokonzi na yo. À part, blague à part, ba jeu à part. Yo ndenge olakisaka biso kaka par rapport ya bandenge olobaka bafrançais na ndenge ya baventure ya Karine na baventure na yo, tu es trop tonneau vide, ezomonana. À part baventure, ndenge okosaka olingi osekisa bato, ezalaka baventure te. Niveau, c'est un niveau totalement, elakisaka biso niveau na yo. Niveau. Oui, eza niveau na ye, baje te. Mare bato ebele bakanisaka ye lokola asalaka baje. Il faut bayebaka niveau na ye na à part baje, à part internet, aza illettré tout à fait, oyo babengi na français analphabète. Ayebi eloko te. Donc akoki ko comparaka niveau na ye na yo te na ba aventure asalaka ke Carine ngai na yo toza niveau moko, lokuta archi faux. Carine nako tale kaka boye soki azo solola. En tout cas biso batu totangi mwa muke, nako examiner yo kaka ndenge olobaka boye, nayebi dejà niveau ya etude na yo. Yo oza niveau moko na ye te. Malgre tout yo pe osala no master te, osilisa classe ti na suka te mais na blague à part oza niveau ya Lachou te. Lachou alias diable rouge makolo makoso. Carine aza niveau na yo te na ndenge mabe wana un. De deux, tika kotalaka Carine na tolo, biso mibali tolingi jeu wana te. Kotalaka ye na tolo te, olobaka bosala mabele soki ndenge nini. Ofingaka ye dejà aza na papier te donc asala yango te yo nde mutu osala yango mais basala yo mabe basala yo na erreur okotuna mobali ndenge nini ozoloba makambo ya boye tomonaka yango mitu na yango eza na se donc arrete pona lelo nakotika bandeko mosusu baloba jolie bebe mwana ya jolie mokoto etikali yo bravo victoire la chine tombe donc je libère la salle merci natiki bango baloba mais. Merci papa. La suivante. Bonjour mami. Bonjour maman. Bon matin sous mutu te pardon. Bon matin. La Chine, victoire à nous. Lelo mokolo ya masango ya malamu e. Sœur Lachou, nalingi nakebisa yo na munoko wana lokola libolo ya Joël Show. Keba kotangaka komba mama Charlotte, keba. Ya biso ba première dame batala biso kita malamu. Eh, au nom de Jésus. Eh, olingi osangisa biso. Eh, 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 eh. Yaya ta kobetisanga motema ero. Eh. Yoyebi te ke biso ya live na biso emo ekota ya présidence. Ayebi te. Eh. Yaya. Wa mutakanda eh. Ayebi te. Eh. Yaya. Ah soko ye. Ata osiliki ata kanda yeba mambo oloba. Na sa kanda awa ba deborda te. Mama Jordi esama kendapi. Malgré kanda yaya ko deborde te biso ba live etikalaka. Eh? Biso tokana ba choisi matata tokana ba Bernadette Masengo. Eh mwana kidiba première dame ya mboka mama Denise Nyankero motema Fatshi be beton. Eh? Biso tokana ba David Mangai motema ya Fanichi. Tozalaka na rapproché star Kevin Kamuzu na motema mama Tete. Biso tokana ba Patrick Muyaya azala zala son excellence. Tokana ba excellence Didier Mudimbu, ministre ya sport. Donc biso a penze carnet d'adresse ba boss ya Bedachou. Tokana ba Eric Mandala. S'il vous plaît. Ba madame Christelle Mwabilu la dame du cœur. Na ba vie na ngai ebele mais eh moi bakweyaka kweyaka. Ba vie na ba lipasa ba mbongo. Ba casque serika poison. Zo en prendre. Tokana ba Pauline to ba Blandine Omari eh. Ba ya jolie ya Munazo. Ba Mireille Bahati. Donc répertoire eza tellement qu'il y a des choses. Ya na makambo oyo tokoki oloba te quel que soit kanda, quel que soit ba délire, on est limité là. Non, on est vraiment limité. Donc, désolé nde na kiti sur peut-être au monde on manque à respect, mais malheureusement. Awa mambo wana elobamaka te. Bon comprendre. Ouais. Ah, ok. Hein? Donc, na nzenge penzwa. Na nzenge pa ya mabe te. Ozango mabe te ndenge tokitisi yo so oza chinoise. Question na ngai eza boye, navandaka nao mabe te, naza na posa mabe. Karine, mbongo ebele osimbisaka nga ba 50 000, nayiba yo deja. Bo Karine, mpenza osalisa mabele, nga nao tolalaka tolamukaka. Nasalisa wana mokanda na yo. Ah, bonga mona yeba te. Ah, yaya wana esaleli ya kitoko mikolo. Na regretter na Okati ye micro. Ka nzoka nde okende osalisa mabele, Karine, obombeli nga. Bo mokolo wana tokende osala basoutien wana na Matongi wana, na boutique wana eteka basoutien, koma oza soni, olakisa ye nga boye, namona cicatrice te. Oyebisinga mpe basolde na olinga nakende kuna te, Marie nayebisinga. Me namona cicatrice te. Mabise nasalisi mabele mpona bivideo nanga oyo mabele bwaka nango esute ya 2017. Eh? Bamona mabele na avant kuna boye, secret ya mabele obienga $200 na solde, napesi o secret libele ekomi. Bato bayebaki nga a bamonaki yo Karine, libele ekomi poso, libele ekwei, Karine boye boye. Yaya, sala sala opération yo moko na ndako. Obi magasin ezali Calzedonia. Ah, Calzedonia. Bon, sikoyo na biso olakisa yango, otumbolanga boye, swala etala esimbi oyo. Sikoyo namona cicatrice te, yango baaventure, eh? Bon, olakisa yango, kasi kisi yango yo osala ndeni? Yo lingi mundele amelaka yanga kaka boye? Chinois 200 mokoko libele mati yo awa. Ah. Conséquence ya mabe neti nga nazwaka nasali soko ocontre yo osukamisa mabele oloba na papa nini? Tala makambo, hein? Babiso mpe basali opération, balongolaka motu wana likolo mwa, bazongisi yo motu yango etali nango na se. Otango baozongisa so basali na bango erreur, oli batia motu etala likolo, motu etali na se ya bongo te, mabe. Ah, naoyoko te. Oyokanga te. Te, kima. Omoi te, bakokoma mpe micro micro. Micro nanga. Oh. Micro ya nani? Ya yo. Babiso ye moto amati, baoyoka te. Kita nanu, kita nanu, osenga te. Mama ye awa. Micro ya Karine, micro ya Karine. Ok, akiti. Babiso ye moto amati, baoyoka te. Yaya, kasi iPhone yango toka na nga na games ti yanga basala na défaut, mpo namoni eloko nasali te. Eloko nini yango ezala boyoka ye te? Nga boyoka nga te boye, boyoka nga nawa Patrick. Sikoyo c'est bon, bozela no na mati. C'est ce que Gims opianga ya ye, mpo ndeni basali biso de iPhone féminin na masculin, ya ye ezala bien, yanga bien te. Non, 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 non. Nasisa live, nabenga Gims.